Bonjour na balandi nyonso ya émission na biso Évangile ekomi wapi. Évangile ekomi wapi eza moko ya émission oyo bomesana kolanda na chaîne na bino ya YouTube na kombo ya SP La Grâce TV. Évangile ekomi wapi epesamaka pa ya mosali na bino, serviteur na bino Serge Lutumba, bamosusu babengaka Gino, mosusu babengaka Évangéliste Serge. Na Mystique a Fourmi nayambi pasteur ya monene auti Paris akose présenter mo na mission na biso. Bonjour pasteur. Bonjour évangéliste. Akolobela bino si l'organisation de l'église. Thème na biso ezali organisation de l'église. Mponi tolobi l'organisation de l'église? Tolobi organisation de l'église parce que ces derniers temps baéglise eza na badésordre ebele, mais toza mieux placé na mosala mosala Nzambe oyo nabengaki bishop. Akopesa bino nkombo na ye, ye moko akomeka koexpliquer bino badésordre ekɔtaka na église mpo na nini, bacauses nini esalaka ete baéglise na biso lelo ekóma na badésordre. Aza wana, akoexpliquer bino. Papa, okopesa biso nkombo na yo te? Caméra na biso. Kombo na nga pasteur Belge, Belge Ngwala. Alors je suis marié, un père de quatre enfants, bah, en France, voilà, c'est ça. Nga pe nayaki pour la mission, pour la message, pour la mission évangélique, voilà. Et après pour le parcours na nga, nabandi kosambela déjà na âge à 12 ans et dans un baptême l'église protestante. Et après nake Lagos, tokuti un apôtre Guy Cham, c'est lui mon père spirituel, c'est-à-dire l'apôtre Guy Cham. Donc biso toza bana oyo aboti na molimo mpe tosali Nzambe na Thomas Guy Cham, voilà. Pasteur Belge, namoni ezokende mbangu mingi. Nkombo na yo, est ce que pasteur Belge aza marié? Oui, naza marié, oui. Père de combien d'enfants? Nauti koloba ngo, naza père de quatre enfants, deux garçons, deux filles. Est ce que pasteur Belge okoparler biso na parcours na yo mwa moke? Outa wapi? Okoti makambo ya Nzambe ndenge nini? Est ce que okolobela biso mwa moke ete parcours na yo kaka? Biso tokutana, pasteur Belge. Oui. Ozwa mpe baptême? Est ce que oyambaki comme Seigneur Sauveur? Obandaka mouvement yango ndenge nini? Po ebele mpe bakota na bango kaka bongo, akende poto, akotini kaka lokola bainike éthiopien, baptême bango tu akotini na kati ya makambo. Oui, déjà nga nabotami na famille chrétienne. Donc en fait déjà ntango nazalaki moins de 12 ans, bamemanga deya na chorale, nazoyemba na chorale. Et après chorale nde naye ozwa baptême na âge ya 12 ans. Âge ya 12 ans, nazwi baptême na âge ya 12 ans na protestant. En fait nazwango mpe na Njile, na église ya Mmm, nazwi baptême wana. Et après esalaki naye kovoyage, naye kokende Lagos. Ezali juste mpona koluka banzela po toye kutana mpe na apôtre Guy Cham, encadré biso na Lagos. Et pendant ce temps nazali toujours kaka mineur. Apôtre Guy encadré biso, nake mpe poto na Belgique, esimbi te, naye kozonga. Ntango naye kozonga nde naye kokuta so na apôtre awa na Congo, c'est-à-dire que no tobandi Voici l'homme na Congo awa si babandaki, me ngai naye kokuta apôtre. Après ale nde toye koévolue na apôtre Guy na ntina ndenge ya kokufa na 2010, voilà. Pasteur Belge, donc à part apôtre Guy Cham, oza na église mosusu oyo oleka te, kaka obandi mbala moko na Voici l'homme ya Christ? Oui, donc ngai naza œuvre fruit ya Voici l'homme, sauf que ndenge bato nyonso tobanda, outi catholique, outi protestant, baparent na ngai nde bazali bato ya protestant. Et après nga mpe nake nazwi baptême directement, naye kobima na ngai na protestant e mbala moko naye kozala na église de réveil epa apôtre Guy Cham. Ye nde moto encadré biso, ye mpe nde motu aétabli nga lokola ministre ya parole, voilà, c'est ça, eza apôtre. Bolandi invité na ngai pasteur Belge aexpliquer bino, aza mutu oyo akoti kaka makambo yango kaka na loyenge te. Nzambe vraiment abenga ye epe afanda na makolo ya mosala Nzambe ya lokuta ata solo. Avec beaucoup de respect, papa Guy Cham, apôtre Guy Cham atika biso. De loin, nazopesa momi Feliciano mbote, nazopesa bana nyonso ya Voici l'homme en Christ mbote, oyo baza na Congo, na mikili ya Poto, na Afrique, partout boza ya bino yango wana, on est ensemble. Papa, na mesana kobenga mingi papa, nayebi te, olingi obakisa eloko moko? Mafuta ekomomata yo. Nabakisa eloko moko na parcours na nga, sans oublier que actuellement na Poto et toujours travailler na servant de Dieu nalingaka mingi, prophétesse Tabita. Prophétesse Tabita Isolo, voilà, c'est ça. Tabita Isolo. Oui, il est vraiment, donc c'est même, donc il est pena t'a remplacé apôtre. Mama Tabita, yango wana na mosika. Voilà, c'est ça. Évangéliste Serge Lutumba apesi yo mbote. Nzambe akosala, Nzambe alola. Soki asalaka papa se belge, mpo na nga asala te mpo na nini? Donc aza ndenge moko, achangeaka te. Tokokutana na yo, okoleka na émission na biso, na micro na biso ya évangéli ya Évangile ekomi wapi, na TV na biso SP la Grâce TV. Ndenge na misanaka koloba, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Obeti kaka SP la Grâce TV nde okokutana na biso kuna na kati mpona kosunga mosala ya Nkolo. Pasteur Belge, est ce que okopesa biso définition ya thème na biso et oexpliquer biso à long et à large elingi elakisa nini? Parce que thème na biso ezali l'organisation de l'église. Les mots organisé, est ce que oexpliquer biso yango te? En fait, le mot organisation, surtout que plus loin dans le dictionnaire, il y a plusieurs définitions. Mais en fait, dans la définition, moi, c'est plus simple pour toi avancer rapide. Alors, ce qui peut comprendre le mot l'organisation, c'est l'action de l'organiser, c'est-à-dire de planifier et puis de mettre l'ordre. Voilà, c'est ça. Tout plus simple. Parce qu'on a quatre etonga, na quatre églises. Organisation na quatre églises. Est-ce que vous parlez biso te église normale euta? Parce que toi, l'organisation na quatre églises. Bah, tu vas comprendre organisation. Alors, bah, tu vas comprendre que église euta puis autre organisation na quatre. En fait, le mot église, quand on parle de l'église, tout le monde a Christ. C'est Christ qui a bâti église et pas il y a Pierre. Mais surtout que plus loin, tu comprends que dans l'Ancien Testament, il y avait déjà l'église. Mais peu importe, bah, ben, on a comme église. Parce que lors des sorties des enfants d'Israël, et Nzambe abengi bango, bah, en Égypte, pour balongwa en Égypte, pour quelque part. C'est-à-dire, le mot église, cela signifie appeler hors des, sorti hors des. Et surtout que plus loin, la définition grecque signifie ecclésia, c'est-à-dire ensemble. Voilà, c'est ça. Or, si on peut parler de l'église actuellement, et dans le Nouveau Testament, tout le monde a l'église, tant que Christ a y a fait sa révélation par à Pierre, alors que tu es Pierre, c'est cette pierre, je bâtirai mon église. Voilà. Wana eza na Matthieu 16, 18. Voilà, c'est ça. Mais esukaki wana te, mais eza na biloko mosusu olobaki na yo libanga na kotonga église, mais baporte okosisela biso yango te? Oui, bien sûr, parce que wana ntango azobela baporte, c'est-à-dire alinga olobaki nazobâtir église mpo na yo, c'est-à-dire mpona garantir yo, c'est-à-dire nguya moko te ya kufa ekoya. Ozo comprendre? Parce que po apesa Pierre assurance ke kufa moko te kosimba yo. Parce que soki mpo opesa ye assurance kufa moko esimba te, parce que mpo ye nde mutu atongaki église wana. Voilà, exactement, po ye nde mutu abâtir église. Bon, etake mutu ozomonaki, oui, église, tout ça, parce que kobosana te, parce que Christ, c'est la première fois aloba, apesa révélation wana, apesa na Pierre. Ye moko Christ apesa yango na Pierre. Alors il a fallu prononcer maloba ya garantie, maloba ya foi et maloba nyonso oyo Pierre akoki kotambola na yango, peu importe bambonge, mais Pierre afanda na maloba wana. Mais Pierre afandaki na maloba wana, mais pour le moment eza mpe na bato mosusu, eza Christ te moto atonga église wana, eza ye mo moto atonga yango. Sikoyo baporte eza na ndeni mpona bango? Ah, bato wana oyo batongi bango, c'est-à-dire yango moni réseau lelo to wana, bato babâtir bango moko, baporte wana eza ya kofungwama, c'est-à-dire liwa ekoti, prostitution ekoti, mabe ekoti, parce que bango na bandoki mpe bakoti. Voilà, c'est ça. Na bato asongisongi bakoti. Voilà, parce que na bato bango bamemaka maloba pasteur libanda ke otala kutu pasteur na biso boye, mais aza na besoin lipamboli, mais azomema maloba ne libanda. Oui, voilà, c'est ça. Yango moni lelo toza na baespèce wana, parce que moto ake kobâtir ye moko. Alors à chaque fois moto abâtir ye Ye moko moto wana aza na garantie moko te, moto wana aza na assurance moko te. C'est là baporte ya kufa eza kofungwama na vie na ye. Mais parce que soki totali bien na 1 Samuel 2 verset na biso 34, eza mpe na bato mosusu mpe baliaka biloko église. Oui, bien sûr, parce que na 1 Samuel là, epa oti otanga verset otangi la Bible ezoloba deux fils ya Eli, Phinées na Hophni. C'est-à-dire bango, rôle na bango ezalaki nini? Bazotouche, c'est-à-dire baye na fourchette moko ya milai, so baye kopiquer biloko ya basacrificateur, ozomona. Et puis deuxième chose, tirette ezalaki ya kofungama, c'est-à-dire bazocoucher na basi, c'est-à-dire bazosala n'importe quoi. Et puis ocomprendre bagenre ya espèce ya bongo eza image ya bato babengama te. Papa, donc cela veut dire etirette na bango ezalaki, cela veut dire bazobebisa bavirginité bana na église. Oui, bien sûr. Bazalaki kobima na basi mabala na église. Bien sûr. Bazalaki kolia biloko ya basala Nzambe. Bien sûr. Est-ce que oexpliquer biso sacrificateur aza nani? Mpo bato mosusu bakoyeba bango mpe kombo wana te, hein. Mais sacrificateur vient du mot de sacrifice. Ozo comprendre, okoki jamais kozala sacrificateur aussi longtemps oyebi notion ya sacrifice te. C'est-à-dire un mutu oyo azokota na profondeur ya sacrifice, c'est ye nde babengi sacrificateur. Or soki tokei na Bible, basacrificateur bazalaki bato oyo bapesaki bango bamission quelque part, oyo bazalaki établi mpona koyamba, kozwa problème ya bato. Bango bazwi epai na bato, bamemi epai na tata. Bah, sacrificateurs sont comme des pasteurs, sont comme des évangélistes, Bien sont sûr. comme les apôtres. Bien Mais sûr. comment se fait-il moto qui nolia mbongo pe biloko na ye? Mais problème eza nini? Lelo outi oloba eloko moko na 1 Samuel 2 30, Dans Samuel 2 verset na biso 34, je pense. 38. 38. 34, 34. 34, oui, 34. 34. Problème eza ke aujourd'hui soki bato bazosimba, bazolia. Pourquoi lelo oyo toza na deux catégories ya baserviteur de Dieu? C'est-à-dire moko baza na image ya Pierre et mibale mosusu baza na image ya bafils ya Eli. Ozomona, e toza na bango lelo. Tant tolobela organisation de l'église, toza na deux images: toza na image ya Pierre, toza na image ya bafils ya Eli. Papa, nalingi oexpliquer biso image ya Pierre. Image ya Pierre yango, bato bamona roi Pierre, mais explique image ya Pierre. Bato baza na bosolo, baoyo Yesu nde atonga likolo na bango, mais baoyo Yesu atonga te nde baza lokola baoyo baza na bafourchette, betirette akofunga, bazobebisa. Mais bien sûr, bango bazali au fait bato oyo Yesu alobi likolo na bango. Ocomprendre, même soki otangi na Acte des Apôtres chapitre 6, ocomprendre ke bawana, bato wana e bazosala mosala na Nzambe na bokebi. Et puis même si bazomanquer mwa, bamankaki mwa moke notion organisation, mais du fait que bazalaki na appel et du fait que baza na ligne ya Pierre, du fait que Nkolo Yesu abenga bango na Acte chapitre 6, bamekaki moke kotia organisation, ozomona. Mais baoyo baza lokola bafils ya Eli, bango ozomona, bango nde tokolobela lisusu, parce que bango baza bagenre bato baosemer désordre, bango baza bagenre bato babebisa évangile. En fait, toza na deux catégories ya bato, toza na deux catégories église actuellement au pays, au Congo to na monde. Pai nasi bino moko bozolanda pasteur belge. Tobengaki pasteur belge parce que aza vraiment na connaissance. Kasi bolandi ye, nasi bocomprendre, alobaka mpe mwa mbangu mbangu. E afo bocomprendre ye parce que, mais pai, nayebi te, est ce que soki totali bien na 1 Timothée 3 verset na biso 18, ezoparler biso na baqualité, est ce que koexpliquer biso banani oyo bazwa mbano bien elaka mosala ya kosala mosala tata nkolo? Bakozala ndeni? Ese baza na basi mibale? Ese bazala na basi misato? Mpo tomona mpe bato mosusu babala basi misato, tomona mpe bato ya bekobwa, tomona mpe bato ya masanga, mpo bakombo be yango mpe sacerdoce. Eza na bamboka moko mpe bato basanganaka mpe bayaka bavin na bango, masanga sacerdoce eza nango. Est ce que Nzambe abenga baqualité bato oyo Nzambe abenga? Est ce que totangi yango bien na 1 Timothée 3 verset na biso 18? Nayebi te, okoki koexpliquer biso yango te? Oui, na 1 Timothée 3 verset 1 soki ti na suka, Bible ezoloba bango clair que soki mutu, si quelqu'un aspire à être évêque, il désire une belle activité. Voilà, c'est ça. C'est-à-dire mutu azolinga asalela Nzambe, azodésire activité moko ya malamu, mais bapesi bacondition ezolanda, c'est-à-dire bapesi bacondition. Donc en fait, il faut remplir bacondition. Or ntango Nzambe aobenga biso, la première des choses, Dieu voit des qualités. Ozomona appel ya Nzambe, Nzambe adéposa baqualité, raison pour laquelle même ntango otangi, ntango Nzambe arejeté Saoul, arrêté, a rejeté Saoul, abengi, aponi David. Alobi j'ai vu parce que kati na David d'abord des qualités. Lorsque Dieu nous appelle, il y a des qualités. Et puis wana alobi nini? Et soki moto azosouhaiter un aza irréprochable. Ozolanda, aza irréprochable, à recevoir un bon témoignage, mari d'une seule femme. Il faut à s'occuper na ndako na ye, adirige ndako na ye malamu. Ozo comprendre baqualité wana? Peu importe, nalobi yango nti mpe na désordre, mais c'est ça le message, c'est-à-dire aza na bon témoignage, aza na mari d'une seule femme. Ozolanda mamu? Mais nazoloba. Papa, akozala mpe na témoignage ya mabe, mais lokola ayambi Christ comme Seigneur Sauveur, Nzambe apetoli, asoigne ye. Non. Mabe eza te. Non, là, là c'est autre chose. Là, là c'est autre chose. Déjà, ntango Nkolo azobenga yo mpo ozala ministre, ntango Nzambe aobengo déjà, ye moko ajustifie mpe abongisaka biso. Mais ntango tolobela ministre, déjà ntango okomi ministre, déjà il faut bongama, il faut baqualité wana ezala. C'est pas dit que yo okomi ministre nde bazwa kobongisa yo. Non, bongama déjà mpo okoma ministre, c'est-à-dire bambindo na oyo elandonaki ministre te. Mais parce que Bible ezorecommande biso tosenga pardon. Bible ebi na biso ke ntango nyonso toreconnaître mabe na biso, tosengi pardon, Nzambe anaka mpona kolemisa biso. Mais bien sûr, parce que pardon, et pas wana nde il faut comprendre bien. Bible mpe elobi na biso quelque part: quiconque né de Dieu ne pêche point. Alors, qui ne pêche point? En fait, mpona bana na Nzambe, lisumu eza libaku, mais lisumu eza vie te. Raison pour laquelle à chaque fois tokosala masumu nde tokotubela, Nzambe aolimbisa biso. Mais ntango ezokomaka lisumu ekomi vie, lokola bana ya Eli, c'est-à-dire bamesana na yango, c'est-à-dire lisumu ekoma pratique na bango, c'est là qui crée les problèmes. Ozomona? Mais mpo na biso bana Nzambe, moto nyonso asumukaka. Raison pour laquelle alobi na biso na mokanda 1 Jean 1 9: si nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous pardonner et pour nous purifier. C'est ça le problème. Mais c'est pas elle qui non, beaucoup de pratiquer les péchés comme les fils de Éli. Bango ba na fourchette, il y a deux piquants, ba pikaka et fungama. Alors pour na bango, il faut d'abord ba qu'il na repentance. Ba se repentir. Merci na balandi nyonso ya émission na biso Évangile ekomi wapi. Eza moko émission na bino epesamaka pa ya mosali na bino, évangéliste Serge Lutumba. Nabengaka mingi mobali ya la mama la patrona, papa na Samuela. Kala mingi te, basurprise mpe eza, bokomona yango. Nazobenga bino bosabonner massivement, ndenge kaka na mesana bomomesana koloba: abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Okoti na chaîne na biso SB La Grâce TV, obeti SB La Grâce TV, osabonner, ekozala malamu mpona kosoutenir évangéliste Serge Lutumba mpe Évangile ekomi wapi. Soki mpe omoni ete na misolo na yo, na babien na yo, okoki kopusana mpona kosunga mosala oyo tozosala, ekozala malamu obengi na banimero na biso oyo eza na se. Bon, papa pasteur Belge, Oui. Nayebi te, na première question na biso oyo babaki na yo, est ce que babi na biso, est ce que ezali important pasteur titulaire ya église akuta atizalaka mosika ya basali na ye, ya babrebis na ye? Donc cela veut dire pasteur titulaire lokola pasteur Belge azalaka mosika, cela veut dire mosika nango oyo alingaki koloba, ekozala ovisitaka bango te, okontrolaka bango te, obimela bango na basurprise, toyeba ndenge nini bafandaka na bandako na bango. Est ce que ekosalama bongo? Basuivi ezalaka te? Parce que quand on dit mondimi, mondimi alingaka babercer ye, alingaka balengela ye, alingaka azwa choc te. Est ce que na baka wana ke mondinga pose question, nayebi te okorépondre yango ndenge nini? Bon, mpo na nga déjà nazo répondre ndenge nauti koloba. Toza na deux catégories ou deux images ya baserviteur, c'est-à-dire un tolobela na sous forme ya Pierre et puis ya Hophni na Phinées. C'est-à-dire quoi? Lelo oyo il faut toyeba, normalement c'est pas bien soki un vrai serviteur aza motu oyo alandelaka bandimi na ye, parce que un pasteur entre des brebis faut alandela bandimi na ye, ayeba comment bazovivre, ndenge nini, et même sur le plan spirituel, même sur le plan sanitaire, nyonso il faut alanda, parce que Nzambe aétablir ye wana. Ozomona, Nzambe aétablir ye wana parce que baza baâme na ye, parce que bato wana so lelo bapambwami, bakozonga kaka na makolo na ye. Alors so esali ke tozongi na angle oyo ya bana ya Eli, bango bana ntina kutu te kolanda, parce que bango elo ezo intéresser bango eza oyo bazolia, oyo bazozwa. Bango bana ntina te ayebaki oyo mondimi na ngai na te ya otala po wani ye problème eza azwa mbongo ye, problème ezaki ayeba oyo eza aexploiter. C'est ça le problème. Ozomona? Alors voilà, c'est ça. Elo esengi biso toyeba. Mondimi ye moko mpe oyo atuni motuna wana, il faut linga ayebaki nazoappartenir na rang nini. Est ce que pasteur na biso aza vraiment kati na révélation ya Christ et sur cette pierre je bâtirai mon église, ou aza kati na ligne ya Parce atangaka maloba Nzambe, azalaka na bavie ya sacrifice mingi, ateyaka, mais okoyeba ndenge nini? Papa, vie ya sacrifice eza vie ya Congolais. Congolais nyonso lelo akomona vie ya sacrifice. Congolais nyonso lelo, nakoyebi biso, même pas pasteur congolais azobeta même jeune ya sec ya 14, ya 21, maa pasteur te. Vie ya sacrifice yango ekomi so ministre te. Vie ya sacrifice yango te oza pasteur. Lelo na Congo nde toza na confusion na makambo wana. Yango moni bato oyo mpe bafongoli misu te, baza trompé, et puis lelo bazobima perdant, et puis lelo vie na bango ezobeba kaka na makambo wana, parce que du fait que moto azoteya bien, du fait que moto azolata bien, du fait que moto azosambela bien, c'est ye aza pasteur, mais nzoka pasteur te. Yango moni na moment ya problème akoya te. Na moment problème aotika komolelaki ono non, non, il faut koyebaki naza wapi et puis nazosambela pai nini. C'est ça le problème. Parce que deuxième question na ye ezalaki pasteur titulaire ya église. Ndenge tomonaka na baeglise mosusu, nayebi te bino na mikili na poto se ezalaka o padadi ayambaka lundi, mardi, dadi aconsultaka tel jour boyebe, mais pasteur depa koma pasteur, ata mokolo moko te oyo aconsulta bandimi na ye oyo ezalaka ke ayambaka, parce que bandimi batonda na mitema na baproblème na bango. Neti oyo toyebisa o papa aza na baproblème sérieux, ata mokolo moko te pasteur na ye ayamba ye, afungola ye motema, ayoka oyo eza problème na ye. Pasteur, mpona bapasteur ya bongo tokoyebisa bango nini? Tobi abangaka na ye koyamba bato, obi abangaka ne baka. D'abord, mpona bapasteur ya bongo, il faut bayeba d'abord mosala bazosala. Omoni, mosala tozosala en dehors ya spiritualité, il faut yeba déontologie pastorale. Ozomona, alors c'est bien aussi moto okende classe, okende kotanga likolo ya spirit. Omoni, frère Patrice ayema nzembo boye, classe te bino nini kobengama, ozobosana nzembo yango, nzembo moko boye keno diplôme, tout ça, mamba classe na ministère eza te. Mais c'est faux, lelo ase corriger. Pourquoi na biloko wana? Nzambe akobengwa ndo ya spiritualité, il faut ozala na bagage moko, e na bagage wana, ntango otangi, bakopesa banotion, bakopesa bacours badéontologie pastorale, bacours ebele bakopesa. Nde epai wana okoyeba bien koencadrer bandimi na yo, okoyeba kosala rôle na yo bien. Mais lelo oyo, pourquoi tozosala rôle yango bien te? Yango lelo tokobenga désordre na église. Ozomona désordre église na baforme ebele. Nazoyebisa yo déjà, un pasteur oyo akipaka baâme na ye te, azofaire part, azocontribue na désordre ya église, parce que yo oza ministre, orépondaka na babesoin ya bandimi te. Nde epai oyo bandimi bato oyo na baproblème, soki oremarquer pasteur abongo, ce qui compte plus eza kaka baoffrande, eza kaka badîme, eza kaka. Mais entre temps bandimi motema etondi makasi. Ozomona motema etondi na baproblème. Sikoyo bato ya bongo, nga na kobenga bango, ce sont des faux pasteurs. Ozomona, et puis soki osambela na église ya bongo, bima. Baéglise eyali lokola église ya Voici l'homme eyali, yaka baolandela yo. Pasteur songi songi, pasteur mosala na ye, soki moto amemeli ye message, azwi message wana, ake nango libanda. Pasteur asala équipe na ye moko boye, apartageaka makambo oyo bato bayebisaka quelque part. Mpe ngai nazocondamner na ngai bato bayaka koluka bapasteur te, parce que sa confia neti mama moko ayebisa ngai na ngai: "Évangéliste Serge, solola bien na pasteur." Ozoyamba ye, ayaka na ka na ye na problème moko pa mama pasteur, bien pasteur na ye moko boye ayebisi pasteur na ye moye na ntanga nkombo te, aza mwana mobali. Ayebisi eke: "Non pasteur, tala ngai na ka boye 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 boye." Après lobi aoki le même ka yango ndenge abetaki epanzani na église, soit disant azalaki na sida. Sikoyo pasteur wana akebimisa intimité ya mutu pa ya bafidèle, ekomi ntina église. Sikoyo mutu abongo tokoteya ye nini? Non, c'est ça nauti oloba déjà. Na cas wana déjà eza pasteur wana manque ya déontologie, déontologie pastorale. Ozomona, en fait tosalaka misala moko ndenge moko na bamédecin, c'est-à-dire soki okepa médecin osala diagnostic, oremarquer bamédecin, fiche na bango wana oyo basalaka diagnostic, balobaka te, balakisaka te, eza basecret professionnel. De même na biso, tant tosala mosala, biso toyambaka soki même na mama Tabita, prophète Tabita, tosalaka badélivrance mo baka moko oyo biso mo tolobaka ke soki tobi totia yango na ligne, même na poto église etonda. Tosalaka badélivrance moko ya makasi, so toyebeteli ata masolo ya bato okamwa. Tosala badélivrance, Nzambe akitisaka puissance na poto ya ndenge ya moke te. Mais so nazongi toko nango ese tobanda kofilmer mwa ndambo, elekaka na ligne, parce que Congolais aza moto oyo fo alinga asala nini, amona eleka. Mais togarder basecret wana, bavie ya bato, parce que bavie ya bato, garder makambo toyoka, so tolobi yango, mabala epanzani, bato bakimi. Alors mpona bato abongo na ye na question na yo, mpona bato abongo na koyesa bango kaka ke vraiment désolé. Na sens nini? Parce que mai ese esopani. Mais nakoyebisa bango boperdre confiance te. Eza baza encore, toza encore baoyo ya Nzambe, baoyo baza prêt mpo bagarder basecret na bino, parce que soki etoucha bino, emema bino na blessure. Mais ndenge nayesa bino boye, en tout cas Nzambe akausa pota mitema na bino. E baoyo ya Nzambe bazali e baza mpe prêt mpo bagarder basecret ya vie na bino. Pasteur Belge, nayebi te na balandi ya Évangile Ekomi Wapi, okoki te koexpliquer bango bacause, baeffet oyo esalaka ke efragiliser organisation église? Oui, bacause eza ebele, bacause eza ebele. Soki toki tolobela badésordre oyo totiaki na émission, eza ebele. Lelo oyo na église, omona baéglise na biso, tellement que église eza kutu ke non, Nzambe te, moto Nzambe te, moto abature. C'est-à-dire pasteur ye moko aza pasteur patron. Oyo eloba frère Patrice, eloko nini esalama wana? Okomona d'abord un, organisation eza te. C'est-à-dire ye moko pasteur aza koassumer nyonso, c'est-à-dire ye moko pasteur aza na monopole ya nyonso. Déjà soki otali bongo, eza na bacause oyo ekocréer badégâts wana nanu ya liboso. Quelque part mpe ata mosu azobanga na opesa bato basens ya responsabilité, parce que babi ekoti ebele. Mais so babi ekoti ebele, sala mosala yango yo moko, parce que soki oza na bato te, seke kanga kanga entreprise. Entreprise nini oyo ezanga bato? Ozo comprendre? Parce que soki mpe batikeli yo moko mpo osala te, c'est-à-dire soki ozala eloko ya mabe na vie, kozala na manque ya confiance ya moto oyo boza tout autour, c'est-à-dire moto aza na cercle privé na yo e kozotravailler na ye. Cinq personnes napesa bango confiance, babisa, babebisa na confiance. Mais yango te koempêcher oke plus loin. Napesa exemple moko. Moko kutu natinda ekende koencadrer mwana fille moko, jeune fille moko, adévierger ye. Problème eya te. Biloko problème ekota na église. Yoka na ye biso, problème eya te. Ata adévierger, ata se nyonso akoki kosala, mais nayebisa oyo, yango te ekomi so faux ube te, yango te esalaki ozwa. Témoignage ya mabe église. Mais non, nazoya. Mais bien sûr, témoignage ya mabe église, mais yango te moto ekomi so faux te, ekomi so égoïste. Moko kutu azalaki ndoki na ndo travaille na ye, sorcier vraiment. Mais ya problème te, parce que Yesu ye moko, parmi les 12, abi l'un de vous était démon. Yesu ye moko atravaille na Judas, Judas azalaki démon. Ozo comprendre? Parce que kozala ndoki ya problème te. Et puis soki eza ndoki oyo Nkolo apesi epeepee na yo, garde ndoki wana, asala ne mosala, parce que vaut mieux ndoki oyo Nkolo atindeli yo ke saint oyo awuti na monde ya ténèbre. Na basoûlards na église, pasteur? Bien sûr, il faut baya, parce que toza na posa. Basi ya ndumba. Oui, bien sûr, il faut baya mpo babongola mitema. Mais soki bato wana babongola mitema te, pourquoi? Parce que eza na comportement ya désordre. C'est-à-dire ndumba oyo aya ndumba, mais du moins na ndako ne aza organisé. Du moins na ndako ne, soki oke, akoyebi soki omoni nga cuisine na nga eza boye, omoni salon na nga eza boye, eza boye. C'est-à-dire défaut eza kaka ndumba, mais na niveau organisation, ndumba na makasi. So naki ndumba nde mpo bino bomoni faiblesse eza ndumba. Mais ntango akoti na église, akuti mpena pasteur ye moko apa spiritualité, pasteur mama na moto ya désordre. So ndumba ngo moto, oh, c'est-à-dire ngaka défaut eza kaka ndumba, mais pasteur oyo na niveau ya désordre, seke napusana te. Pasteur, namoni teke bino bokotelaka bandumba, ye moko Yesu akotelaka ndumba wana. Mais oui, parce que bato wana, bato na Yesu akufa mpona bango. Plus tozodiaboliser bango, plus bazolongwa, baoke plus loin. Ozomona? C'est-à-dire bato wana to Yesu aya mpona bango, et puis biso mpe toteya bango. So bango baza te, tosani? Ozomona, tosani? Yango nayebisi yo, tolobela organisation, c'est une organisation. Tolobela na organisation. Organisation, il faut tokende plus loin. Nde nalobaki, totanga nanu Afrique, ocomprendre que na Afrique toza na mauvais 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 gestion ya leadership. Ce sont l'Afrique noire, toza na mauvaise gestion ya pouvoir. C'est-à-dire là où oyo omoni bapays to africain, baprésident balingaka baélection te, et puis balingaka kocéder pouvoir te. Wana kende na niveau ya politique ya Afrique. Alors sikoyo, zonga na baéglise na biso ya baafricain, omona influence wana eya kati. C'est-à-dire pasteur ye moko akanga nyonso. Soki yo okangi nyonso, est ce que yo nde oza na 12 don to oza na badon nyonso? Ebi yo nde oza na badon nyonso, c'est ça le problème. Est ce que yo oza na badon nyonso? C'est-à-dire pasteur akangi nyonso, c'est-à-dire même si le point ya prédication, c'est-à-dire à côté ya ti mokolo ya kolemba dede tokei na niveau ya pouvoir, c'est-à-dire ya leadership, c'est-à-dire ayebi kokabola pouvoir te ke na nsima na nga oyo moto alandi e ayebi même pas kokende plus loin, kopesa batâche ndenge touta. Soki otangi na bilo, okomprendre. Même Moïse azwaki bato bofu na ye koconseiller, abi kolemba, c'est-à-dire il faut établir, c'est ça. Eza na Exode. Voilà, c'est ça. Abi kolemba, il faut établir. Mais bapasteur so balembaka te, c'est-à-dire ye moko ayebi même pas que il faut na répartir pouvoir, il faut na répartir pouvoir, na former ba ba baleader. Ozo comprendre? Voilà. Et soki mpe wana toke plus loin, surtout oyo ebebisa makambo eza caisse, eza mbongo, parce que baéglise na biso, mokolo tokolongola baoffrande, baéglise ebele ekangama. Ah pasteur, ndenge nini? Oui. Ndenge nini tolongola baoffrande église? Non. Est ce que bango babengama to babenga bazalaki na eloko te? C'est ça. Biso eza Nzambe. C'est ça na oloba. Ye moko kutu mwana na bato alalaka libanda. Mais oui, mais oui, mais wana wana totanga na Bible, totanga na Bible, même tolingi yango te. Eloko olobi eza bien, mwana moto alaya libanda, et puis alaya libanda wapi? Mais lelo kutu so nalali na okepa ndeko na ngai, ye alali libanda. Yango ndenge nafongola, Yesu alaya libanda wapi? Na moyen oya epai ezosala ba 0 degré, abi fils de l'homme ala place otya motu te. Mais regarde na Congo oyo epai tozali, climat ya kitoko, mais bato olingi kolala libanda te. Ozomona, parce que bato Kuluna. Mais non, kuluna ebandika, kuluna ebandika, kuluna pene ebandika na Congo, kuluna ebandika. Et puis koexploiter peuple congolais ebandika. Mbula, pasteur, mbula. Est ce que mbula ebomaka? Eh, pasteur. Nga namoni moto alaya libanda na neige, alaya libanda mpe mondele français akufa. C'est ça, papa. Problème eza nde bapasteur na biso Congo. Problème eza nde désordre ebandi déjà epai oyo oyo bazosimba nini, caisse. Okolanda bien, akosala semblant ke na simba ya caisse te. Momona caisse wana, soit to eza pa mwana ye te, eza pa mwasi na ye to eza pa pire ye na kosimba caisse wana. Est ce que nakotuna Mais question? Asimbaka te, pasteur. Okomona longola 10 000 pesa nini, longola 15 000 pesa, Mais longola oui. 15 pesa, azosimba te, ma opesa mibeko ti mbongo esila. Mais oui, eza géré par ye. C'est-à-dire alingi kotalisa bino kaka ke na tiaka nanga ka te na makambo wana, mais ye moto agéra yango. C'est-à-dire azojoue na apparence moko asimba yango te, mais so bato nyonso bakei, abengi secrétaire, so bakei, abengi Mais bamama na frère, basimba epesalaka yango. Nzambe asala te na église efragiliser souvent nzambe. Non, oh, bon, souvent Nzambe acomprenant, souvent Nzambe acomprenant. Omoni, Nzambe ya des fois Nzambe Non, non. Moto akomurmure te. Non, Nzambe asalaka au-delà. Souvent Nzambe atalaka epai intérêt na ezali. Souvent pasteur oyo azotambola na kobanga Nzambe, atala lokoso ya mbongo, ya des fois Nzambe atikaka, sauf soki obandi kolia ndenge Baofe na bana. Voilà, c'est ça. Mais soki oza na bonzambe na yo vraiment, ekozala lokoso no ya mbongo, ya des fois Nzambe Donc ça veut dire moto oyo ozali bokoso ya Nzambe, aza na asambela Nzambe na bosolo, mais aza na lokoso ya mbongo, Mais oui. azolia biloko église, Nzambe akotika ye, aza ofe. Mais oui, problème eza nini, papa? Bon, question ozotuna nga, Congo yango moko epesi yo eyano. Combien des églises a na Congo oyo ozomona ndenge nini bapasteur bamvwami? Combien des églises bapasteur bamvwami? Bapesa bango bofrande du prophète na badîme. Mais bien sûr, ya mabe te, mais badîme wana bapesaka bango, badîme wana topesaka, balobaka badîme wana, soki otangi na Bible, ezalaki mpo na tribu ya Levi, eke bango bazwaka mabele te, parce que bango bayeba kolia, parce que baza lokola basacrificateur, baobondela mpo na bino. Mais lelo oyo banano baa balevi? Bible elobi nini? Christ nous a fait tous le royaume des sacrificateurs. C'est à dire moto nyonso aotravaille na église aza na aza lévite. C'est à dire quoi? Azofaire pas, aza na droit ya kolia dîme. Mais or otaka badîme wana ezalaka o te. Dîme eza mokie, badîme emonanaka te. Nazoyebisa yo, badîme emonanaka te. Dîme wana bakopesa raison nini? Bakoyebi biso kaka ono église na biso nano ekoli te, église na biso eza na moyen te. Wana bazoyebi biso, mais entre da ye azolia yo wana. Yebisa yo, soki olandi baéglise oyo, ocomprendre ke bato wana Nzambe aza na bango, mais yo otika na mobola. Pasteur, wana tofungola yango bien. Pasteur, ndenge nayebisa oyo omeka kolobela balandi na biso ya évangile ekomi wapi, pasteur, est ce que baéglise na biso ezozwa badîme, ezozwa baoffrande? Est ce que quelque part te tomona mpe baéglise mona ntanga nkombo te, basala baécole, basala biloko? Est ce que na baréveil tokosala mpe biloko wana te? Mpona kokase meme bachômage, bapasteur, bafrère mosusu bazwa na basapato ebukana, etoboka, elamba malamu te, mais église na bambongo ezozwa kofungola mo eloko moko te, baunité production. Pasteur, est ce que baidée wana un jour bazalaka nango te mpona kos'organiser? Nayebi so, ndeko na nga, peuple congolais a peuple moko, je sais pas quoi dire. Peuple congolais, peuple congolais azosambela d'une manière na ignorance, peuple congolais. Comment? Oui, nazoya. Comment se fait-il que bino nyonso omona bato balati cravate bien, papa responsable atanga, mais un pasteur azomanipuler bango, mais bakokoloba mpe te? Mais aza oint de l'Éternel. Non, ça n'a rien à voir qui oint de, ça n'a rien à voir, papa. Administration na organisation eza rôle oyo faut bosala na église. Ozomona, ça n'a rien à voir, papa. Bon, omona moto atangi. Mais pasteur opemisa ye. Mais oui, mais souvent nga elekelaka nga te. Pourquoi? Parce que eza ndenge ya peuple congolais. Omona a mayele, mais ntango akóma na politique, mayele ekimi ye. Donc voilà, c'est ça. A mayele, mais ntango akóma kuna, mayele ekimi. Tovota bato ebele awa, totya, ntango akóma kuna boye, mayele nyonso esili ye. Na basala Nzambe tovota. Mayele esilaka bango. Ndenge moko mpe nde tozomona bato toza na bango na baéglise. C'est-à-dire, omoni papa, otali ye mpenza, niveau ya français, niveau ya anglais, mais un pasteur azomanipuler ye. C'est-à-dire, badîmes ezokota, mais baza incapable ya kotuna pasteur ke badîmes wana ekendaka wapi. Église eza na bacharge ebele, pasteur. Nazoya, nazoya, papa, nazo wana mpena pai tofandi. Bakoza incapable ya kotuna mbongo ekendaka wapi. Natie no entre parenthèse, oyebi bato lokola babiso oyo lelo oyo, biso oyo mpasi tolingi Nzambe nde tozosalela Nzambe, mais na parcours nyonso tozoleka, bakoyesanga kaka nini? Salela Nzambe, Nzambe akofuta yo. Mais ntango yo osanga Nzambe akofuta nga, mais yo ozolia déjà. Est-ce que comprendre? Mais temps plein. Mais oui, mais yo temps plein. Temps plein lingi oloba nini? Akaba vini mpo na Nzambe. Temps plein lingi oloba nini? Ye aza Nzambe, alobelaka ye, ye akitisa maloba. Non, c'est faux. Il faut mafuta ekita no mpane biso tolia. C'est faux, papa. Wana eza biloko bakokosa bato, biloko bakokosa bato. Peuple congolais faut afongola misu. C'est-à-dire, ntango tokotanga Bible, miso efungwama. Spiritualité alingi koloba te kolongola obosana makambo mosusu. Non, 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 il faut vraiment ozala na connaissance na yo. Lelo biso mama toolobela parce que tocomprendre ke bakoki komemanga lokola mwana mokie te. Comment se fait-il ke mbongo ezokota, etango mbongo ekotaka, yo ozolia, yo opesanga promesse ke non, salela Nzambe, Nzambe akopambola yo? Yango ndenge naloba eloko moko, na vérifie bien na baéglise, nakoya na question. No, na vérifie bien na baéglise, ndeko nanga, eza mpasi na baéglise po te ya 1 Corinthiens 9. 1 Corinthiens 9 ya passe na lukiluki, namoni yango te. Pourquoi 1 Corinthiens 9 eza pai? Paul azoloba: celui qui travaille à l'autel mange à l'autel. Eza epai oyo Paul alobi: soki na semer oyo eza spirituel, mpona nini te nabuka oyo eza matériel ou temporaire? C'est-à-dire, bapasteur toteya yango te, parce que soki oteya yango, eza lokola ke no ozopesa accès na bacollaborateur no baya koréclamer. Alors lokola eza na avantage ya yo, obomba verset wana. Ozomona, mais à chaque fois ozoyebisa bato ke no te, boya na badîmes, boya na badîmes, boya na badîmes, mais badîmes wana ezokende wapi? C'est ça le problème, raison pour laquelle yango ozomona baéglise lelo efungami lokola bamayebo. Mais mokolo oyo mosala ekobota na Congo, baéglise ekangama. Naya epai otoninga mutuna. Peuple congolais a peuple moko miso eza kokangama, makelele ebele. Peuple congolais, makelele ebele, koloba loba loba loba, mais na esaleli makambo zéro. Nazoyebisa, aza peuple moko zéro. Natali, nauti poto, naye koya, natali niveau na Limete, namoni ndenge nini baéglise ye minene. Natuni oyo église oyo, mais niveau baotongela baéglise, mais natuni: mais baéglise ya minene boye, poani batongi baentreprise te? Et puis bango moko, mais bazwa mission: aller faire toutes les nations mes disciples. Bien sûr, olobi yango, aller faire les toutes les nations mes disciples, mais non aller faire les toutes les nations des églises. Yesu atindi bato te bakende koconstruire baéglise, bakende kosala badisciple. Mais lelo to ya niveau ya baéglise, natali baéglise oyo baotonga na Limete, ndeko na ngai, eyaki motema mabe. Tant soki oza na église yango, ozocondamner bango? Non, non, toza na église apôtre Guy, nasaleli Nzambe, ozo comprendre? Et puis mama Tabi tozosalela Nzambe lelo, momi Félix tozosalela Nzambe lelo, biso tozosalela Nzambe, ozo comprendre? Et puis problème eza nini? Po ntango mosusu okomi place wana te. Non, nga mpe place wana so nakomi, eloko ya liboso nozomona. Image ekokanga yo. Oui, bombango, bomba image. Omoni ngai, soki ngai naza na église, nazokamba, eloko ya liboso, soki tosombi kaka place, esili. Naa na posa te natonga. Lelo ezotongama na concurrence. Nga problème na ngai eza bamama naomona baosouffrir. Oyebi, la majorité baa mitema mabe, papa. Papa, bino bokende Poto, bino bozoya, bamama baoteka, bamama baoteka basafu, baoteka bamapa, boza koexploiter bamama wana. Ndeko na nga, ese Nzambe osepela? Nzambe opambola. Mama na opesaka yango, epambwama. Te, mama yo, bon, tokende epai, tozonga epai yo. Sikoyo yo mo pasteur opesi nini? Parce que yo komi nango ebele, yo opesi nini? Mais tomonaka so asala appel de fonds, mwa bando opesa songi 100 $. Eza intimidation, eza intimidation mpo amotiver bino. Aorécupérer yango, aorécupérer yango. Azwi délivrance te, matiki moyibi. Pourquoi? Parce que bazo koencadrer ye, bayebi kende, okende bo barendez-vous, kende mosala, kende, kende. Et ensuite ayebi soki ayibi, vi na ebebi. Mais ah, délivrance, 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 todélivre combien? Mais ti lelo kimoyibi, kikuluna ezali. Papa, eza baventure. Pasteur, olobi mingi, nayebi te, tokomi na dernière question na biso. Parce Oui. est ce que ozoexpliquer bato, tomonaka bastatuts ebele ya église, batiaka ba nini, babenga ba organigramme. Est ce que pourquoi na baéglise mosusu tokomi, pasteur azalaka ye moko pasteur, bato ase bazoyeba te esika baza? Donc toyebunaka kaka ke pasteur Serge, mais molandi ne toyebi te nani, toyebi te nani, toyebi te. Epe baprogramme église epesamaka te. Tokomaka mokolo wana, yo moto omodérer, yo moto oteya, yo moto oteya. Vraiment, pasteur na, je ne sais pas. Mais yango tolobela désordre ti, papa, yango tolobela désordre, yango tolobela désordre. Bato bazosala babiloko ya ndenge wana, pasteur. Yo no ba déjà église ya bongo, yebisanga déjà église ya bongo oyo pasteur ye moko asali nini, akangi nyonso. Déjà pasteur bongo na obengi moyibi. Boexcuse nga le terme. Pourquoi? Parce que ayebi na ye te. Non, ayebi, ayebi, ayebi déjà. Epai oyo pasteur alingi kosala partage ya pouvoir te, c'est kaka na intention moko derrière, ocomprendre? C'est que alingi te, c'est-à-dire aza na crainte moko, c'est-à-dire azomonaki oyo ngai naliaka lobi, so ngai na ya te, bango balia yango. C'est-à-dire ye azotala mingi libumu na ye. Yoka, nayebisa yo chose grave. Peuple congolais, fongola miso. Peuple congolais, l'état Ozala l'esprit. Peuple congolais, fongola miso. Soki lelo na niveau ya pauvreté ya mboka eke église ezokende soki koexploiter bino, c'est malheur mpo na mboka oyo. To na bi malheur na sens nini? Malheur na sens nini? Église eza ata na organisation moko te, même sur le plan leadership, ke pasteur na nsima na ngai yebi ke non, na nsima na ngai ye moto alandaka na nsima. Non, pourquoi? Parce que aa mpe na ntina nango te. Mais bino bozopesa kaka parce que na nyonso na pasteur atiango te. Tunanga mpo na nini? Parce que ayebi ke apréparaka mwana na ye, apréparaka ndeko na ye. C'est-à-dire bino kaka bonioka, mais na sukasuka akobimisa mwana na ye, na sukasuka abimisa ndeko na ye. Yango aza na temps te aformer bana ya église oyo azomona. Pourquoi église wana, barecette wana bokomvwama na yango? Alors il faut etikala ya famille, c'est ça le problème. Parce que soki ayebaka eza ya famille te, alingaka aformer mutu moko boye adjoint na ye. Mais aza déjà na mwana esi abongisa, aza déjà na ndeko na esi abongisa, mais azoboya kobimisa ye parce que soki abimisa ye sikoyo, ekorenverser. Landanga bien, papa. Nazolanda très bien, pasteur. Soki abimisa sikoyo, ekorenverser. Yango moni ayebi ke un jour nakobimisa mwana na nga, nakobimisa mwana na nga bobo yaka ezokoka nga dia, nayebi ke no te, ana na neveu na nga bobo, ocomprendre? Nabandi papapapapa, nakotia adjoint na nga te. Ozoka, parce que nayebi ke bobo un jour nakoglisser bobo. Soki yango moni politique wana eza nde yango. Mais du moins ngai naloba yango butu moi, napekisa déjà ko mwasi na nga ki lelo ata na ata te nasombi mpongo église, kokɔta na makambo wana te, parce que awa na Congo église omoko église ya royaume. Papa, nayebi te okoaider bato ndenge nini moto akosala organigramme église na ye. Baoyo bazoyeba te ndenge ezalaka na baéglise, tomonaka boye pasteur, baoyo bakosala yango te, mais okoaider bango te, olobela bango mpona organisation, parce que biloko wana mpe ezalaka bien. Bato mosusu barespectaka batâche te, surtout bato ya bureau ya pasteur. Yebi ke lokola nazalaka na pasteur ntongo, midi, pourquoi? Donc akobrûler ne baétape, tâche na ye te akoti. Donc baélectron libre akokota na intercession, akoti na évangélisation, akoti na finance, moto abana eza te. Est ce que kosunga bapasteur? Wana wana nakoki nanga kosunga, nakoki koloba, mais ça sert, oui, mais ça sert à rien. Pourquoi? Parce que peuple congolais déjà ye moko nde esili asali nini, amidétruire. Yokanisi baoyo nyonso batongi baéglise ya minene wana, kati na bango baa na banotion nga na oloba te, baa na ngo kutu plus mieux ke ngai. Ozo comprendre? Bayebi yango, papa, bayebi yango. Basala yango te po wana. Oui, c'est ça. Question nazoloba te, bato tovotaka na badéputé, bato nyonso, ntango bakomaka kuna, mayele wana ekendaka wapi? Mayele wana ekendaka wapi? Batama nsima mbongo. Ozo comprendre? Pareil na bapasteur. Lelo ndeko nango kolobisa nga na toki na chaleur oyo eza na Congo, c'est-à-dire, mais bato wana ozomona baéglise oyo batongitongi, baa na bamayele wana, et puis bayebi na bango yango. Problème na nga, question otuni nga, nakoyebi so kaka ke peuple congolais, fongola miso. Peuple congolais, fongola miso. Et puis bambongo bo topesaka église basomba, est ce que eza na bapasteur esi baya mpenza balakisi certificat d'enregistrement ya nini, ya lopango? Oboma baéglise. Ozo comprendre? Eza na kombo ebele, nani? Baéglise ebele te, eza baéglise. Ozo comprendre? Eza Non. comme Est ce que église. balakisaka? Est ce que bayaka? Mais confiance te. Nga nayebi pasteur moto Naza na wana. confiance ya pasteur na. Non, la confiance n'exclut pas le contrôle, papa. Ozo comprendre? Nga nayebi pasteur moko boye oyo nayebi na ville toza, ayesi bandimi ne mbongo église ekomi so combien de mille d'euros, abike no te, bobetela yango calcul te. Ayebi, oui, mamu nazoba eza ya solo. So balandi nga, bandimi bayebi, baye oyebisa nga, babi tokomi na monta boye. Mais pasteur abike no, bino bolandela yango te, etali bino te. Mais mbongo wana bato bapesi banani? Bandimi. Tu comprends? Ata ozoba nalobela biloko wana, kota na yango. Problème eza peuple congolais ane peuple moko boye, ntango bakopesa polo na kopo ya loso nyonso na mai. Ekoyi. Yango moni bato wana basaleli mayele na bango mpo baexploiter peuple congolais. Ozo comprendre? Basali mayele na bango, baexploiter peuple congolais. Yango soki ata napesi bango babiloko nyonso bosala bosa, bayebi na bango yango. Papa, nazoyebisa yo. En tout cas, nasi bolandi pasteur. Pasteur abona ye kopesa bino. Pasteur atoki, atoki, alobi nayesi bino, bomoni ndenge mosala Nzambe as'épuise. Pasteur, tokomi na suka ya émission na biso. Nayebi te soki oza na mwa petite exhortation, epe na nsima opesa numéro ya telefone na yo na bato basepeli bakobenga yo mpona mwa conseil, bien mpona koféliciter yo, mpona kobakisa eloko moko. Otala caméra na biso. Vraiment, napesi Nzambe merci na ndenge mission na biso eleki. Vraiment, nazoloba mpona moto nyonso alandi émission oyo, oza peuple congolais, peuple africain, eloko ya liboso eza fongola miso. Pourquoi? Parce que époque oyo tozali eza époque oyo bakoki komema biso na médiocrité te, c'est-à-dire bakomema biso, baexploiter biso te, c'est-à-dire pesa, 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 mais gestion oyebi te. Comment c'est fait dans un pays où à chaque fois pasteur akufi, baremplace mwana, à chaque fois pasteur akufi, baremplace mwasi? Influence wana eke ntina Europe. Mais entre temps, biso nde bato tozopesa, tozoconstruire baéglise. Soki olobi batraiter o charnel, baotraiter o charnel te, parce que notre mpenza fruit na biso. Naye nayesa moto azolanda nga: luka tan, bondela Nzambe. Baéglise abi ezali, luka baéglise malamu, okende, ocomprendre ke Nzambe azali, et puis Nzambe akosunga. Baéglise oyo bafandisi administration na maloba te, mais na papier, c'est-à-dire quoi? Bakoyebisa yo koma ndenge nini tozosalela église, koma église na biso efonctionnaka, compte bancaire eza na nkombo ya nani, lupango tosomba eza na nkombo ya nani, e na nsima na ngai nani alandaka équipe, c'est-à-dire bandi kodétailler. Bon, peut-être mikolo ekoya tokomeka mpe mokie, malgré na mboko koloba yango, mais tokomeka mwa moke na papa Serge, namekaka même kopesa mwa formule wana ndenge nini ekozala mpo efungola miso na baoyo balingi nini balanda yango. Vraiment, Nzambe apambola. Napesi mbote na bandeko nyonso balandi nga. Vraiment, Nzambe apambola. Epai oyo ndeko abeti libaku, vraiment, bolimbisi makasi. Mais eloko nazobandela kaka, Congo eza na distraction. Congo, Congo, Congo eza na distraction. Pourquoi Congo eza na distraction? Comment se fait-il là, vraiment, comment se fait-il dans un pays où baéglise eza, oyo batongi, tongi, tongi baéglise ebele ebele, batongi baentreprise te? Bayebisi nga ndeko moko, église azosomba lupango église 1 million, lupango église o 1 million wana, beta yango. So okeba kota batiele bapasa, okosomba combien de hectare? Okosala baentreprise ndenge nayesa bino. So boyebi te, okosomba banini, batracteur ya bilanga ya combien na poto? 75 000 euros okozwa yango. Okosomba bateau de pêche. Mais yo 1 million oke kosomba mpo bandi kotonga, et puis na suka nango mpe so compte rendu. Est ce que ces gens là Yesu ye moko soki alesaka biso mapa, Yesu asoki na spiritualité te, balesa biso mapa. Mais pourquoi lelo bato wana, et puis na bambongo na biso? Voilà, c'est ça. Et puis biso oyo toza sérieux, tobenga bino, boya, bolingi koya te. Tepesa baoya. C'est ça le problème. Bana numéro ya téléphone, tepesa bango numéro ya téléphone. Numéro téléphone na ngai eza so nakopesa bino ya poto mpe nakopesa bino ya awa, c'est-à-dire ya poto eza 0033 7 80 44 86 73. Na bandeli 0033 7 80 44 86 73. Ya awa ya Congo ezali 084 71 97 055. Alors, mpona bango balo ekocompliquer bango, 084 71 97 055. Donc voilà, napesi mbote na chéri na ngai, nalela bien Nik Nik. Nik Nik. Nik Nik. Mama Nik Nik yango wana bana na ngai, napesi mbote na Yedija, Asa, Neftali, Carmel, et napesi mbote na mama Tabita, na Victoire de Dieu mobimba, papa Jacob, et napesi mbote na momi Félicia. Napesi mbote na momi Félicia, vraiment c'était mama, aza mama moko malamu. Mbote na pasteur Basile, mbote na pasteur Adela, mbote na pasteur Nathan, mbote na docteur Bavon, mbote na bandeko nyonso, mbote na pasteur Makengo, mbote na pasteur Josue, mbote na bandeko nyonso oyo baosalela Nzambe na ndenge ya bosolo. Nkolo Yesu Masiya azala na bino. Et puis mbote na famille na nga mobimba, Ademira se Bujite, donc bandeko nyonso mbote. Voilà, na soki wana. Yeah, merci na bala nyonso ya émission na biso Évangile ekomi wapi. Nasi bino boyoki pasteur alobi, pasteur alobi, epesi na kanda ya kosakana te, amuyema yo na ye ya kosakana te, parce que yo nde oyo oyokaka te, oliaka mbongo église, okomisa église lokola yo oza na bafourchette none tirette nofungolaka. Nakoyebisa yo, okange tirette na yo, ozwa fourchette tia na nsima, kota na bonzambe, bongola motema. Oyo oliaka mbongo église, okomisa église okwa ndako na yo, ere nyonso olingi osalela makambo ya buzoba na yo, osalela Nzambe alingaka yango bongo te. Okomona Nzambe oyo alola. Napesi mbote na bapartenaire na biso nyonso oyo bamesana kosoutenir biso Évangile ekomi wapi. Napesi mbote mingi na évangéliste Makuku Pesa, nalobi évangéliste Makuku Pesa na Irlande. Papa, on est ensemble, mbote mingi esika ozali. Napesi mbote mingi epai ya mama Mado Bikembo, mama Mado Bikembo na papa Viki Ozana, napesi mbote mingi. Napesi mbote mingi na Bibita Ntsona Nyangi, oyo namesana koloba Bibita Ntsona Nyangi, nalobi Bibita Ntsona Nyangi. Napesi mbote mingi epai ya bato nyonso oyo bazwaki batemps na bango, basombaki bacrédit na bango, oyo bazokolanda émission na biso. En tout cas, on est ensemble avec bino nyonso. Tolobi na bino, bos'abonner massivement, bos'abonner massivement. Napesi mbote mingi epai ya mwana na ngai oyo nalobaka Samula Lutumba na Ngola. Biso tomesana koloba bom dia, tomesana koloba boa tarde, on est ensemble. Napesi mbote na basali nyonso ya Nzambe Angola, partout oyo mesana kotala biso, toza ensemble. Naza kaka na Congo, nazocontinuer na mosala oyo Nzambe apesa biso tosala. Napesi mbote epai ya madame na ngai oyo nabengaka la patrona, la patrona, la mama, la patrona. Vraiment, on est ensemble. Nzambe alola azosala. À la prochaine émission, ciao. Nabosani te Bobo, napesi mbote mingi epai ya Bobo na équipe na biso. Nabosani te Bobo, ye nde moto azocoordonner tout oyo tozomona kati na esika oyo. Napesi mbote epai ya Patu, nabengaki directeur Patu, Patu Kokolo, Patu Kokolo ya yo yango, chapeau, avec tout le respect. On est ensemble. À la prochaine émission, ciao.